Vérité maquée c'est Niki, grâce et grâce. Vérité maquée c'est Bika ya côté la vérité. Shalom, shalom, shalom à tous les chrétiens du monde. Shalom la tonio sotolingaka notre Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur dans notre vie. Vraiment bondi à boire tard de bon et zo dépendre na temps au collant de la interview tanabiso. Bonjour et bon après-midi na bande konyoso. Vraiment toza na église nabiso il y a plein d'actions et kamba mi epa ya mpakasu kamboka notre papa apôtre Théo Zeka. Toye na sango ya esengote, toye na kosekate, toye na fetite, toza na sango moko o ebouge Angola mobimba, précisément ebouge Luanda mobimba, Angola na koloba po de kabinda kunene, biso no sotoyebi notre papa docteur Didier Sunda o yauta ekotika biso dimanche. Vraiment toza na douleur, toza na pasi, toza awa na plein d'actions, na organisation pona makambo nyonso ele kamalamu to rendre dernier hommage. Naza na papa nangai sans plus tarder, nazo présenter papa nangai. Shalom papa. Shalom. Vraiment papa, malgré que toza na tango ya pasi, toza na douleur na motema, mais na sepeli comme on a papa. Merci. Ya papa toza awa na plein d'action na église bisiko apio oso kamba na yebi ke eloko esangisi biso awa eza fetité, eza kosekate, eza sango ya pasi ya disparition ya notre papa le docteur Didier Sunda. Papa na yebi bozaki na papa Didier Sunda, église pe eza ba voisin tala ki yo ndenge nini koyoka sango ya disparition ya papa Didier Sunda. Bon, on a sango et salenga passi d'abord, on a croyé qu'il n'a moté, mais c'est un salamé donc naza penza mingi ya olobate pour naza peut-être des émotions belé. Didier Azelo kola ponanga nzaka. Oui oui. Donc je l'ai connu trop jeune à travailler dans Ngai. Ok, merci beaucoup papa. Namoni programme et Pessamina Mti en Kutani Awa. Ouais, programme c'est Pessamina Mti en préparation. Merci beaucoup papa. Zo diriger réunion na Kansana sous candidat to résoudre intervention à papa. Courage papa. Merci. Merci. Le monde, je suis venu près de vous pour vous expliquer. Amen. Estamos agradecendo pela nossa presença neste lugar. Esse aqui demonstra o amor que temos em Cristo. Esta reunião que estamos com ele não é de uma festa. Esta reunião que nós viemos para a organização pela morte do nosso irmão Didier Sunda. Ontem estivemos com a família biológica do pastor, juntamente com os responsáveis da igreja Monte Carmel. E todos nós estivemos juntos e tivemos conclusões normais. E o pastor Didier de facto morreu, conforme todos nós sabemos e vimos nas redes sociais. Não ouvimos a doença. Porque muitos conversaram com ele durante a semana pelo telefone. Mas como é possível ouvirmos que morreu? Ele tinha um seminário numa igreja que chamou o Senhor. O senhor Elnani. Senhor errou. Como não errou? Ok. Ali ele tinha um seminário. Ele começou domingo para terminar domingo. Domingo ele ainda estava aqui na igreja.
igreja dela. Ele precipitou para ir fazer a intervenção para o final do seminário. Ele pregou muito bem. Depois da sua pregação, chegou o momento de oração. Ali onde ele pegou então esta triste notícia. Ele já não se sentia forte e pediu água. Ele bebeu a água, não deu certo, caiu e desmaiou. Quando ele caiu, ele fez todas as necessidades humanas. Levaram ele para o hospital, depois de lá disseram que ele já estava morto. A família da parte dele estão preocupados. Como a pessoa que não estava doente morre, mesmo a igreja e todos nós estamos preocupados. Fez com que fizessem autópsia que se foi feita ontem. Vieram descobrir que é uma crise, uma paragem cardíaca. É uma doença que já estava incubada. O seu coração estava inchado. Estava todo ele cheio de gorduras. É que fez com que ele tivesse paragem cardíaca. O pastor não morreu envenenado mais por causa da doença que ele já tinha durante anos. Com esse feito, tivemos a conclusão que devemos enterrá-lo, porque depois da morte é necessário enterrar. Todos nós, com o acordo da família, a igreja e todos nós chegamos de acordo que o funeral será no dia 27. Dia 27 será o funeral. Estamos a ver se pode ser no marco histórico ou no pavilhão da Cidadela. Aos irmãos que foram lá na Cidadela, pronto, não faltaremos de dar a informação. Nós estamos aqui para chegar a um acordo e sabemos o que a família cristã pode fazer para o funeral do nosso irmão. O morto não se enterra. A pessoa viva é que enterra o morto. No culto. Essa informação vamos dar ao decorrer da nossa reunião. Obrigado pela participação de cada um de nós. Obrigado, apóstolo. Okay, merci beaucoup, vraiment, tous continuer. Merci, na baboni nyonso ya vraiment que TV, tous toujours na émotion, tous na douleur pour la disparition ya notre papa, le docteur Didier Sunda, oya azokamba église ya Mont Carmel, o eza partout. Si qu'on a notre papa, le pasteur Serge, yépe a s'exprimer douleur oya zanango, qu'on a kobungisa mutu munene na kati na mboka, vraiment tolobi Angola mobimba. Toza na pasi, toza na souci. Shalom papa. Shalom maman. Vraiment papa na sepeli pour la présence na yo. Merci beaucoup. Le lieu qui réunion ya ba salle ensemble nyonso balobaki ya Angola ba beta ki c'était ba salle ensemble nyonso ya ville ya Luanda to sangana ki awa. Papa to moni yo pe na réunion oyo oyebani na papa Didier Sunda ndenge nini. Bon pananga Didier Sunda aza papa. Oui, oui. Biso toye na Luanda awa na ba nonande. OK. Tant na ye na kuti déjà papa Didier
azo œuvrer na pleine action. Donc pleine action et papa Théozeka. Bisika toza awa. Oui. Nzambe vraiment asala biso grâce na nzela ya Dr Didier. Après sa génération na biso à l'époque il y a des jeunes qui na Luanda. Donc soit tolobeli Dr Didier tolobeli Nico Mayuba. Baza bato yo ba memaka révolution l'évangile na mboka Angola. Raison pour laquelle Tatanganga aibani partout. Vraiment. Biso nyonso toza bana Angola. Il faut tout enterrer avec beaucoup d'honneur. Amen, amen. Mais ton père de Oeza Baouba na Katamboka. Merci beaucoup papa, ton père de Baouba Moné na Katamboka. Papa Didier Sunda Beli pour battre ça partout dans le monde, bazolo bamso abela ki ba rimer ba information so bima tellement ebelé abela ki te abelité akufi na kata service. Ateye pa na ina mon Carmel asisi ake côté à l'église mususu lokola likabona ye. Ndetang atindi deuxième sujet à prière à Kouei, ndé place à Pedaki Molimo. Oui, à Koufi le quoi notre papa paix à son âme, papa Ndinga pas Koufaï. Vraiment colon abisso sur le coup, papa message ni non copé ça, na bateau nyos basola ndabisso batebele bazana ba douleur bazana ba émotion, message où éco fortifier, conforter les sous corps du Christ na kati Angola. Le message capital est que moi la nyos en âme. Yebi douleur ya ko faire de babaouba il faut aya ko partager na biso mawa oyo parce que balela mutu na qualité ya dimension na ye ya musala saleli koloba Didier eza mutu Carmel te Didier tegal Angola toza na fierté makashi ya ko présenter Didier lokola père na kati ya mboka oyo donc à défendre l'évangile un bon prédicateur peut contribuer à la vie ya évangile Angola na ndenge moko ya kokama. Bana nzambe boya eza le 27 tolele na stadela et soko omona na ezala bien. Sala noki omona la soza pe na contribution na yaka tozo siéger awa na Petrangol toza l'église na ye lelo réunion leki awa na pleine action mais to sepela makashi ozo contact tous en coordination ils ont dirigé le programme Oyo baza bien aimé na biso baza molimo mochantu et bazo kamba réunion malamu soboye au contribuer en tout cas nzamba opambola yo merci beaucoup papa Tosis na sinamo na zio termingi mais na lingeka message moko na église ya Mont Carmel bisika pe papa na biso Didier Sunda zaki ko œuvrer message pour tout monde après disparition ya mosala nzambe soka mosala nzambe za suta kufi au monde soka préparer qui penate mutako ko succéder moi trouble kota a des fois pas préparer qui mutako succéder moi mbilinga kota ko mona o église depuis papa kufa église ekoma na bese église ekauka bandimi bapanzana message ni okopesa na bato bazaki lokola ba collaborateur na kati ya mosala o papa zaki ko œuvrer bon tolo ba docteur Didier akufi na corps man esprit aza présent parmi bana na ye eza na bano baza na inspiration na ye Moïse azalaki te tango nzamba créaki mokili mais par la grâce inspiration prophétie révélation nzamba talisi ye ndenge nini mokili ekelamaki donc après Didier eza lisusu na ba Didier mususu amen donc nzambe autombolanga moko na bango pe ba osuka bongo te ba okende musika kosala kutu musala oyo papa Didier asaleli bango pe ba kozaba Didier mususu amen pe mokili esepela amen merci beaucoup papa c'est très gentil merci beaucoup bye bye. Ok, merci beaucoup. Micro nabiso ya VMAC TV ezoko bana kotambola. Micro nabiso ya JNZ News TV ezoko bana kotambola na douleur na motema na pasi ya makasi nde tozolo bake eza likambo petite eza likambo ya kobina kosepela te eza likambo ya douleur ya makasi ya choc ya makasi au corps du Christ nyonso na minute oyo mitema ezosenye naza pe na moko kati ya basali na Nzambe naza na notre papa apôtre Manitou yepe ako s'exprimer na micro na biso ya VMAC TV douleur nini oyo ezosala ye pour la disparition ya notre papa le docteur Didier Sunda. Shalom papa. Shalom maman Matese. Na sepelo mona o lisusu en église il y a plein d'actions na mona eza conférence te mutesangi si biso eza
croisade mais ça réunion il y a préparation pour enterrement pour rendre notre papa Didier Sounda dernier hommage. Papa boni kaka sangwango oyo komeli biso na mboka na yebite oloka kia mondeli. Premièrement, topesi nzambe merci oyo à permettre que circonstances oyo komela biso parce que la Bible dit nzambe za mettre à temps et à circonstances. Amen, amen. Alors nous bénissons Dieu pour la décision na yeto s'incliner liboso ya décision na ye. Amen. Sango oyo ekomelaki nga lokola kake na matoi nazalaki te nazalaki na mission na Mbanza Congo juste na Kwimba. Tango na longwe Kwimba na komi Mbanza Congo vers 14h30 nde na yekoza sango oyo vraiment nde na lobi ezalaki lokola kake na matoi na kokai supporter yango te. Directement je suis allé payer le billet pour na kozonga po oya kufi aza penza ndeko. Même l'église n'a pas été donc tout ça na matanga tout ça na ebembe église ça inconsolable ngamboko na ça vraiment inconsolable. Vraiment papa aza inconsolable au moni papa zaki na mission na Kwimba pour akata mission azonga c'est pas facile c'est que aza penza moko ya parti ya nzoto na ye. Papa message nini okopesa na bato nyonso bazolanda biso papa Didier Sounda azaka petrangol te o jaenda te mais papa Didier Sounda azo faire part na corps du Christ balobi ezaka likambo luanda te de kabinda kunene na uti koyoka pasa na grande église na Lubangu na babillet donc papa Didier Sounda tamboli partout na kata mabelangola message ekozani na bato baolanda biso po ba rimere komo bima mingi bamsu balobi poison bamsu balobi donc bato baso une salle d'interprétation na bandenge na bango message nini okopesa bango par rapport ya oyo bino moko bozaki wana ndenge sango ekomelaki bino vrai na matoi. Bon eloko nalingi naloba na corps du Christ que le docteur Didier Sounda aza international na uti koloba ngo tout à l'heure na réunion awa ke ye azoko appartenir kaka na Petrangol te. Aza penza mutu accord du Christ prévenant que il y a une délégation même zolongwa en Europe zoya pour dire que aza international. Alors na lingi spéculation et les kamingité to lelaye na bonzambe nyonso. C'est un homme de Dieu oyo abanga kinzambe pe atambola kinanzambe. Alors poison ou pas to lingi penza ko kota na ba makambo wana te. Bon nzambe soka décider à décider hein. Biso ba oyo tolia ba poison 3 fois mbaso 3 fois main et simba pété pour dire que orome la poison ce qui tangu na yo mission na yo nanu ekokite nzamba ko permettre yango te ça n'engage que moi na lobi que bon peut-être nzamba décider que zala wana et nazo pambola nzambe parce que soda akufi na mundu kine na maboko akufi na munduki na ye akufi na hotel te akufi na bar te akufi wapi te mais akufi diwo de la chair azote ya maloba na nzambe. C'est ainsi que le ciel a décidé ezwa musali na ye na kati ya musala ndenge soda kupaka na munduki na ye na guerre ndenge musali ya nzambe akei totika babiloko ekoki kobebisa liwa ya ndeko na biso. Bible lobi na Apocalypse bana na nzambe même mukolo ya liwa misala na ye kolanda yo. C'est tout le monde qui pleure. Zalaki abiso nzamba desira zo ye muta pesa ki biso ye abotoli ye to rendre ka gloire pa na ye to pesa ka nzambe merci ebebe bate to tomboli kaka Yesu to kufa to bika to tomboli kaka Yesu. Merci beaucoup. Vraiment, il mérite l'honneur et la gloire, notre Seigneur Jésus-Christ, c'est le Dieu qui siège au milieu des louanges et l'adoration. L'omnipotent, l'omniprésent, l'omniscient, les rejetons et la postérité de David. Yenda sont mérité gloire na sujet oyo. Pour yemo kaza mettre ya souffle de vie. Moutaroko décidé qu'un colotika na nga zelana 6 à 2023 azate tozomo na lelo dans un clé d'œil moutou azokufa yemo polo ayebi le pourquoi papa message ya makasi et pas ya bana nyonso ya Mont Carmel au baza partout na ba province pour baza précisément au esika papa Didier Sounda yemo kwa zalaki pe message ni n'est pas ya maman na biso pe bana o papa Didier Sounda atiki liloba ya consolation o ko conforter bango lisusu.
Oui, dans la communauté Mont Carmel, parce que Mont Carmel est une communauté, une grande communauté. Et là, on va tous les papa na kibonzambe news. Il y a mis balé tous à la uni. Il y a mis ça tout kangamatoi. Papa zalaki enseignant. Oyo enseignant ki biso, o enseignant ki bino. Tango ekoki bo mettre yango en pratique. Lutte de pouvoir ezalate. Tout à la plus intérêt à Christ et il y a église ngani ya Nzambe. Amen. Et pas ya maman et pas ya bana nabi que vide makasi eye. Dide sunda tikalika égal à ye moko. Mais Nzamba ba orphelin. Aibi koma ko kolisa bana. Nzambe aza mobali ya baveur. Amen. Aibi nenga ko consoler maman. La vraie consolation écoutez pas batuté. Amen. Mais tika Nzamba lola a consoler mitema na bino. Ndenge pas consoler ya biso. Amen. Merci beaucoup. Vraiment Nzambe ya lola a consolé mitema na biso nyonso po eza facilité douleur ya séparation atokangi motema pinzole ke kita po motema eza ba blessure douleur ya séparation ezaka facilité mais na aide ya Saint-Esprit tango yaka consolara motema likambo pe ezalaki lobi pe omono telemi opopoli mapapu omoni yango normal lobi oh et arrivera nango vraiment Nzambe aso lokumo. Merci beaucoup papa. Merci beaucoup. Okay. Merci maman de Koya Presse même merci maman Vérité. Merci papa. Boli Rema vraiment tozawana toujours na sango moko kaka tolobi toye fétité toye ko sekate toye ko sepelate toye na sango ya pasi ya mawa ya disparition ya mosali na Nzambe le docteur Didier Sunda o tobenga ka peli susu nganga ya Nzambe. Shalom papa. Shalom maman. Tokuti ope awa na réunion o esangisi basali ya Nzambe nyonso ya ville ya Luanda ville na biso ya toza précisément awa na capitale basali ya Nzambe nyonso tosangana ki lelo na église plein d'actions oyo eza dirigé par notre papa Théo Zeka na moni présence ya papa awa papa toza na sango oyo moko esangisi biso awa ya liwa ya papa Didier Sunda oyebani na papa Didier Sunda nde nini relation nini oza nango na ye. Bon, merci pour la parole. Merci. Bon, Kobakoeba Nini, c'est mon ami d'enfance. Ok. To Vandi peut te connaître Kamoko. Hier, après ce Darabi Soara en Angola, il fallait voyager avec les potos, mais Zambie. Quand il y a passé là, elle fait mon néno, tout mon Mont Carmel. Et tant qu'on a qui Angola, c'est lui qui m'avait reçu. Et pour être bref, c'est mon ami intime. Ok. Donc, sorry. Azala ami intime en Angola, je suis le premier alors. On se connaît bien, le secret, tout. Ce qui est l'intimité, c'est que Koyoka Sango et ça qui ont des nini pour dimanche, balobi bate belé ko out église na place au paiement Sango kake o e bouger mi toi batona mi tema bato yoka qui ont des nini. Donc je suis pas un bateau de bosso à publier qui na net parce que parce que idée qui a kufa exactement vraiment. Alors tant on a commis on a garde la sécurité ba bisinga alors na baluki na sima. Na moni mwana oyo aza berger ya église locale na ye o toujours mona ko na musika. Oui. Nde mwana wana tanga moninga abandi ko mama moko papa boli papa Didier aza wapi. Allez ndenga na comprendre que Didier a confi. Nde na koyi wana et puis bon. Tant on est ko lamuka na ndime kaka te jusqu'à ce que je vis les corps de Didier sans vie. On n'a peut rien. Kobela apparemment pour eux on y a noté Kazobela mais il y avait un problème cardiovasculaire. Oh là là. Je étais en Molaï. C'est un garçon qui aimait tellement son travail. Il ne faisait que prêcher malgré étant naïwana. Et il est mort arme à la main. Il est mort du haut de la chaîne, comme vraiment, il a toujours aimé. Vraiment. Son travail, il est mort dans son travail. Ok. Il a profité un peu d'un micro naïo. On a dit ça à Ndeko. On a vu ça de partout le monde. Il y avait une spéculation. Il y a des réseaux sociaux. Selon laquelle que l'idée sur Nazaki empoisonné. Non, non, non. Oui. Je vous confirme qu'il n'était pas empoisonné. Oui. L'autopsie était là et il n'était pas empoisonné. C'est un problème lié à Motema Ezoka Kimingi. Et Vimbaki, Koleka, Nenga Motema normal, Bimaki na Kasha Nangwana. Donc il n'attendait que la mort. Oui, oui. Bon, Soussou, mais Didier a souffert dans son être. Et puis Moussala Nzambe. Et puis bon. Dieu a voulu qu'il soit ainsi. Et puis, jour en voici ça à côté. D'habitude, il y a un protocole. Il y a un protocole.
parce que lui vibre quand il prêche. Oui. Mais pour la première fois, il est été à Libandassa, membre de l'église Naïmoko. Donc, comme Dieu n'a pas voulu qu'il ait assisté au spectacle, Dieu n'a pas voulu. À qui n'a moutouté, s'il vous plaît? Je crois que pourquoi Dieu a épargné. Oui. Il est parti seul pour une rare fois. Oh là là. Il n'y a même pas une semaine. Oh là là. Que Dieu soit loué. Tout le monde est là pour la famille. Surtout c'est alors merci. Merci papa, vraiment que Dieu soit loué papa. Tout ça qu'on a posé un message il y a consolation, message qui conforter peuple à Mont Carmel. Après disparition à Moussa Nzambe, tout le monde a l'église et belé Moussa Nzambe soka zali soulte ba yebi ka ke voyage te po ya mais akufa ki pena ozonga te église ekotaka na moi va moko boye a des fois préparer ki pena muta ko succéder malamu te ta musu bezaka pe ko succéder a zamie placé. Mais en absence à pasteur hier à Babiloko Moroboui, conseil nini o koko pesa na peuple à Mont Carmel, pe na bana na nzambe nyoso corps du Christ o baza choqué na temps o na disparition papa. En tout cas merci pour l'analyse na ça vraiment bon parce que ça va quand on vivre hein? Oui. Quand le maître n'est plus là donc il y a toujours le désordre. Mais ngana ebi que dans de son vivant Dédé que j'aime bien dans bien même comme nous avons bien Dédens. C'est un garçon très organisé, et intellectuel. Il a beaucoup étudié. Il a fait la théologie, il a fait la philosophie, il a fait beaucoup de choses. Et jusque semaine passée, il écrivait un livre. Il a laissé beaucoup d'œuvres inachevées et il a organisé son église. Vraiment. Ne vous en faites pas. Et nous, comme des pères, nous serons aussi là pour orienter et donner des conseils aux enfants. Merci. Carmel Mobimba, papa il a voulu toujours que vous soyez unis. Alors, pour honorer mémoire naïe, même après sa mort, restez unis comme il vous a laissé. Il y aura toujours des problèmes parce que nous sommes des humains, entre humains, même si on est chrétien, mais on a aussi des faiblesses. À chaque fois qu'il y a un problème, vous contactez Bisso. Bah, camarade naïe, ma famille naïe. Vous avez Bisso tout terre à l'église à tout moment. Même sans programme, si on a un s'il y a un problème, Sambeli, ce moment qui bosse sur le qui sur ma papa, toko lukato van sabino ensemble. Et je vous garantis, Naza Aonandeko, journaliste, je vous garantis, avec ma main sur le cœur, je n'abandonnerai jamais Carmel. Merci. Je serai toujours là. Merci. Parce que c'est ma vie, c'est mon histoire. Une partie de moi est partie, c'est Didier. Là précisément la capitale à Tozana Luanda. Lelo Tozana église, il y a plein d'actions et quand même il y a pas notre papa Théo Zeka. Toye fêtité, toye conférence, toye croisade, toye pe mabongisimo ko boya makambo moko boyete mais toye na sujet ya dei. Oye bouger Angola Mobimba pour la disparition de notre papa le docteur Didier Sunda. Lelo naza pena maman nanga awa yepe ako s'exprimer douleur o ezo salaye pona kozalate ya mosali na nzambe o yatiki biso. Shalom maman. Oui, shalom maman. Vraiment na moni ope na kati ya réunion ya mabongisi na biso tozo bongisa poto rendre notre papa dernier hommage. Amen. Ah maman ezo sala ondeni lokola maman oyoka sango ya liwa ya papa Didier Sunda o toyoki kabelite mbala moko boye dimanche akepe na service na ye atei toyoka kaka boye azate ezo sala ondeni. On a se présenté dans nos servant de Dieu, pasteur Alice. Ah, merci. Il y a l'église Armée de Victoire. Ok, merci beaucoup. Bon, papa Cordège. Papa Cordège, Bishop Cordège. Merci. Évêque président, c'est mon père. Oui. C'est le frère à notre défunt papa, révérend docteur Didier Sunda. Bon, Nganabi papa Didier Sunda, Nakati Langankolo, Naisika Bimaka. Et pas y a notre l'archevêque Coutinho Fernando parce que moi tant mazo ya côté ya pana biso banga ya na bino na papa na bino na mwana Coutinho ya tongo vraiment donc pour ngana bimana comme mosali na banda côté ya lilo banzambe
alaki moko ya bato oyo bateya ngai comment prêcher, comment se tenir devant la présence des hommes, ndeni noko partager pour moi à bibliothèque na bongisi. Amen. Parce que naza na ba texte wa salela ngai ya ba mateya na ba thème pesa ngai vraiment tant on a yokaki sangone dimanche tozalaki en plein culte que l'homme de Dieu a succombé dans le champ de bataille et ça là qui passe. Il y a qui douleur moko insupportable. Tant que yena et tonga na Mont Carmel na siège et wana ni sokolo baté parce que les autres que la maïle na biso comme étant battu. Mais na nyoso tolo banene kolozo lokomo. OK, conseil ni noko pesa na basali na Nzambe. Toyoki que notre papa Didier Sunda azalaki déjà malade. Physiquement, Boyazaki n'est makasi, Azaki malamu, mais Azaki déjà malade, comme il a déjà bakisi. Conseil ni recoupé ça na basal na Nzambe. Na ba moment musu sezaki santé ce qui est bien té, mutakoki ko vanda pe aza na repos, après ça espace na batu musu ba travailler pendant ko battre la santé. Musu pas moni que non na c'était tellement déjà ato ça na mona motema mabete ma amesa na vie na ye amona soka te itende taza a ko kakate. Conseil ni européen ça par rapport à kufa ya papa na biso Didier Sunda ndenge liwa écouter. OK, merci ma sœur pour toucher point wana. Nous avons souhaité biso répondre. Oui. Parce que moko mo pesi na répondre. Bible lobi na asali mokili na 6 jours pe 7e jour à se reposer. C'est ça. Mais langage moko courant ezoloba ma mingi ke na tabernacle qui est de pour l'homme de Dieu, un serviteur de Dieu, repos exact. Mais langage wana lelo na ko longola pona ka oya monene to ekomeli biso. Mais limisanga maman ezapeka na papa Didier Sunda te dernièrement awa to te ko kunda pe papa papa na biso na ojaenda awa. Amen. Ye pa uto kufa kana wana papa ndinga pe son âme kufa kika na champ de bataille na chair. Donc bato bazoke ne moi mingi l'homme de Dieu tant nzoto eza bien te joie temps ya repos. Pour katine langa ta nzamba pesi au ministère au pesa yo pe bato ba kosunga yo pona ko accompagner ministère na yo de pona ko lobaki papa tango ko li faut la peine na bana le ministère na on ndimité ko za la stérile ozanga même ba pasteur ozanga même ba bana oyo zo ko bokola ba koki ko encadrer ba petit frère ba mpate na nkolo. Alors repos eza malamu place to sukaki surtout na ba problème eza mikolo yo situation ya ba tension ndenge to moni ndeko na biso akena papa na biso pardon docteur Didier Sunda azu situation kaya crise cardiaque ezala malamu mingi kozala na tensiomètre so za na tensiomètre te na ndako komela kaka kisi bimela mela te kozala na monganga oyo azolandela ya c'est ça ya c'est ça. Tango zuita ya repos munganga landeli yo tango makasi zo na ndako o recommencer parce que balobi na biso bible lobi na biso so comparer biso na ba mpongo do ba aigle za peine na temps ya ko se retraiter libanga oya motu eto zana Yesu Masia tango monike ngunge koti na libanga na ke ko se ressourcer le yo mo yeba état aux ya santé na ke ko se ressourcer tant on a ko se ressourcer na bonga mi malamu tant na bimala bimalisuna makasi ya sika. Donc vraiment paix à son âme. To bungisi nde bibliothèque na biso to tikali asali na nkolo to zande na ma yeli surtout ba leader ba papa na biso to ni soko bungisi. Merci beaucoup, maman. Merci beaucoup, ma chère Namiso. Nous a vraiment émotionné. Mais nous avons ça nous a merci parce que ça nous a apprécié pour ça ici. D'ailleurs, référent à Berthoudin de Vicente, le fils de l'homme d'après le peuple de l'école. Naza Mingi, on a eu un peu de passion de faire. Et le président, nous avons eu une réunion avant, papa.
kaka papa Miss les prophètes à absent pour avoir la mission en Europe, mais je croyais par la grâce de Dieu que vous allez ensemble comme sur la terre. Mais papa nous sommes ensemble, l'école de Christ, la présidence sociale. Donc on voit il y a Hussein Nzambe, l'homme de Dieu, le révérend docteur Didi Diasunda. C'est là que surprise m'a cassé pour l'absolution. Mais la Bible dit qu'il dira que quelque chose arrive sans que l'Éternel l'ait ordonné. Il a permettre l'homme de Dieu comme un combattant, un héros, à courir un champ de bataille. En plein service de l'Église. Alors, c'est une vérité. L'homme de Dieu a la mission. On a la population de la mission. Mais toujours dans le sang. Vous avez ça dans Zambé, ma contribution à la mission va déjà. C'est dans Zambé, vous avez une relation à l'âme presque dans la mission. À travailler dans la mission. As un ministre dans le corps. Donc, il y a une belle histoire. Il y a un ministre déjà dans la communauté Mont Carmel. Et à travers la musique belé, il y a un côté, et ça national et international. Ça n'a pas ça déjà sami, pas mis sur la zone, parce que déjà pas vu ça, donc tout ça va ensemble. Alors on a pu faire 5 pays de celui, donc au 5 la passage dans un nous sur la contribution de Kangi, il y a participer pour honorer le royaume Hussein Nzambe le docteur Didi. Merci papa. Nayebi ke réunion mosusu ezali wana etikali kolanda biso susu na VMAK TV ndenge nyonso baréunion ezoleka na bamomission nyonso ezoleka kolanda biso na VMAK TV mpe na GNZ News TV. J'espère que vraiment VMAK TV a ça parce que nous avons proposé une vaccin. Donc dimanche le 26 de tout avec place entre les pavillon universitaire. Vraiment, ça va une chaîne de mission. Ça va. Merci. Merci beaucoup pour Osana, le visionnaire, la pleine d'action. Notre papa qui est comme papa, comme Moka, notre papa est histoire, on a déjà connu la carte de VMAK TV, la case en production. Le lot que ça dit, c'est sur les production. Oui, il m'a promis sa conférence, et pour parmi tout ça, on a la conférence et croisade. Mais le lot que ça dit ici, ça y a dans le million sur la ville de Rwanda. Ça dit comme de la disparition. Il y a notre papa, le docteur Didi Sunda. Vraiment, que ça semble que ça ne se passe si le pas mis à papa, vraiment la considération que la honneur, pour ça, dans le milieu sur la paix, si la mère est oui, il faut que ça là. Ah, ou à la maman, il se pour rentrer bien pour manger. Papa, il faut que se boire il a eu le temps pour commenter déjà les amis, il a tombé déjà après-midi. Papa, il a eu le temps pour passer ensemble. Relation numéro aux amis. Merci beaucoup à tous les spectateurs sur GNZ News TV.
pe na ba abonné tout ya vraiment que TV toza na ba question que be proposer papa te ici tozalaki na ye papa Didi Sunda o eza ndako na ye bisika wapi aleka ti lelo akoma Mont Carmel papa lilobaka ya suka po tozwa autant toza na dimension ebele oyambi pe papa ebele réunion opesaki tellement molai fo pema message nini okopesa par rapport ya préparation na biso ya enterrement ya papa Didi Sunda. nalobaki eloko mwa motu awa ete Didier il est grand peut-être bato bayebaki ye to bayebaki ye mais en lui il y avait la grandeur. Ok. Alors, donc Didier il un gros d'abord un intelligent nous allons bater dans le pays voilà il y a ça intelligent et sa place, la parole de Dieu. Le mauvais son Dieu, comme Jésus-Christ, le format de Dieu. Comme ça, on a beaucoup de choses. Pour moi, ça me donne aussi la foi des chrétiens. Je disais, alors que les cabossons étaient Aza école. Donc nyonso wana ezaka kotolela ye na honneur kasi na kati ya moko eza likambo mpe trangole oyo ayenda maboro eza likambo ya Angola. Il a marqué dans l'époque n'a marqué un peu super. Parce que un bon son. Merci beaucoup vraiment tika nkolo apambola biso maître ya temps ya circonstance tokoloba nini liboso nkolo ya lobi ba circonstance nyonso torendre ye kaka honneur vraiment azomérité l'honneur et la gloire azomérité les lieux très élevés notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth nzambe ya lola apambola biso.